Ouais, bébé Cardozo. Nazan église, Nazan église. Yesu azali Nazan awa, église. Yesu azali On dirait que la femme. Yesu azali awa, miso. Yesu azali awa, Yesu azali. Oh, chérie. Yesu azali awa. Allô, bébé. On a vu? Sur les églises, là, pas yes. Yes, on a sur les deux Yohan. Allô? Yohan. Mouti, maman. Mouti. Mouti, maman. Maman, moi ça va finir, ouais. Calme-toi, Yohani, mon baptiste. Pour le bakanaki. Alobi, paye à mi pesi. Oye, Zalin Keni, Yamakila Nangai. Boli, Yango. Bosa na kabo epo ya kokanisa ngai. Yesu atiki biso amati olikolo. Azali kuna oloboko ya mobali ya tata. Maria losako. Otondi kasiya, mokonzi azali na yo. Abelisi ya mbabasi banso. Abelisi pe Yesu mwana wa yo. Santo Maria. Mon conzi, ah, tu es comme yo, ya yo, salade, maman, y'a quand est-ce là? Dis-le, non, ça va, t'en charge.